Et là, on sous nako longola na page wana ya côté là, nako ya na page mususu. Page mususu bande ko likambo so boma biso na mikili. Eza toloba makambo etali obendi likambo. Masolo simbi doki kwei. Ba complication parce que ba porte mingi ngameli biso ya ngwana. Yo oyaki mikili lokola étudiant, oyaki kotamba. Bakamati doka ba étudiant, ba pesio. Mais noko bando zo doka ba étudiant, okenda chik ata mukolo moko te. Ta musupe na bourse obenda. Chik okenda rate, viva ligula viva. Yebisanga na iloko yo saliwani. Mbala sima bandeko no bazolanda na sima. Ba opesa ba mo doki bourse ya chik ndenge nini doki ya chik ndenge nini. Yo ba pesi yo doki ya boulot. C'est-à-dire que obana ko beta na molili, mvwa mano absali masolo atambusi manaka que non mutu nanga sala ba boulot bien, bo pesa yi likambo eko ya peut permettre ya sala boulot. Banda ozwa doki pona boulot ba AR likola ba AR Schengen mobimba Schengen, États-Unis mobimba yo, Royaume-Uni mobimba Grande-Bretagne mobimba yo na yo olingi lisusu boulot ata mokete. So imondela boto lio doko bike mondela afo. Non ndeko boule. Boule bien. Boule bien. Hein? Ba misusu lelo doki koma non bon na simalikwela na benda doki. Obendi momi doki ou bien momi obendi ya doki. Tango ko zui doki boyo mono ndire sombele suka bisanga yo ana ko provoquer divorce. Assistance sociale ou système ga ndenge zala. Obosani ke mboga na mboga ezana mibeko na ngo ezana ba mboga mususu so liko le beti 50 ou bien 10 ans ou bien ndenge batia kaka ndenge wana ke soki tawane ko kina nute o salaire ko na divorce ba roboto lodoki ko palanga te ba mso ba mo provoquer même ngolo robota vite fait bulga ke na sima mwana ko benda masolo ndeko za ko bikosa mboga na mboga na mibeko na ngo ezana mibeko na ngo o lingi te. Yo ba pesi yo doki oh non nazobela mais mutango ba pesa yo doki voyage na voyage à elle au place où vous aurez la ramba éviter na monde la personne de ko mitu na mais type comment voyager boto mon comment voyager boto azora li konda parce que un habite raté donc à ça la raté deux azora ceux qui moi l'association qui s'est dit que c'est le babenga on a invité mais makambo ça la eleki mutu melonga na timba ou timba te wa vrai yongololo hein Utimbate etambola bongo te bande ko to sala keba tala lelo mundele sa fungoli misu muzungu za su 12 pepele ya sute muzungu sa fungoli misu soki to sali attention te e belé ba kolela munoka mboka et puis pas même ça oya na miki lokota ufanda doki masolo tu kitoko bulo kitoko même assurance maladie oyo bazwaka bon na bamboka musu assurance maladie elle est obligatoire. Mais dans le monde où on a faculté, tant qu'on a makasi, au limite qu'on a même assurance maladie. Et ce qu'on belli est comme système anti-sali, ma bonza, batba sangisaga, négoter la zobela, négoter la salarié. T'es pas négoter tous à l'intégrer. Tous à l'intégrer, soit assurance maladie, n'a couverture maladie, n'a et dans autres. Et éternalité, et dans air moué ou lemba, et dans air moué sengaka. Et n'attend wana assurance n'a eu couvrir le kitoko. Ou bela na kimia, ou bela na sengono, ba retraité comme il faut. Au lieu de traitement marketing parce que bon voilà assurance na yibe na ndinga za hati au continue boulot aux boulot s'inscrire na syndicat et ça ma principe ba koto yo mokili metambola ka ndenge wana tant boulot za kitoko c'est bon mais mokolo ba ko iselo libanga oyebi ya mote syndicat a couvrir yo a kolandela ba droit na yo ko défendre yo obele la teke yo mondela za raciste te. Vous avez simplement qui dit bah intégration bandéo. Hein? Tout boulez bien et ça va bloquer mike autant sous toujours zapper. Tout le monde a tinate mais vous avez tina air mo. Hein? Oluki kishinga pemba ba peso kishinga pemba esika moko na bizungu bazali. Banda ba peso kishinga pemba. Oh beta nule na marque moko ataku n'enigme bakosa. Babeta ndengwana te. Je t'aime pas bakosa babeta musique ndengwana te. Na parler na musique et puis du lundi au lundi. Au bossani ko sa yo moko na ba voisin na likolo tanso ba personne âgée bazali na 7 ans mususu bébé mo bazala kawana
côté na côté autant mususu mutu mo abela za la kawana obosani biloko wana tant ba kosa yelo pétition ba biso na parler obi muzungu aza raciste te yonde obulete o comprendre te osololi moke andeko ba pesa bino parler na mère bopema banda bokota parler alina foreman bakosa bagara libela et puis bozo bagaré ko buka tout bandeko intégration eza wapi bosolola malembe bozo bino mote na mokili ba petit le boy indiqué ba petit qui toko ba intégration bien ba petit ba faire moins de bruit à partir de RTL beaucoup déranger les soutes à partir de RTL beaucoup sur rien ba petit ba ganga na tembe na stade Kamano la Israël elega ndengwa na stade de Martyrs elega ndengwa na te après tant bon besoin na parler le bio muzungu azafo tayo mto afo intégration et puis makambo lisusu mas très important pour ça na moté makambo ya ba Facebook ba YouTube ya kobimisaka bilongi ya batu ya kobimisaka ba kotanga ka ba kombo ya batu tabana mai nga nazolo bongo kwa mwana cité na zui chance koyeba makambo yo fona panzango na bana mai ba yeba yango makambo ya ba kombo ya batu makambo ya bilongi ya batu droit ya propriété zalaka droit d'auteur existe. Diffamation est punissable par la loi. Oyebi lisolo, o limo panza ya mutu, zala pe na ba preuve nango. Parce que pour porter une plainte et l'élo justice ici fumami comme international. C'est-à-dire que mutu ala na Congo a porter mutami qui plainte, mutami qui l'a porter muta Centrafrique plainte, muta Centrafrique a porter muta Soudan plainte, muta Soudan a porter muta Arabie Saoudite plainte et pas tout mandat international ezala ka ba ko kanga yo osamba. Boke babandeko na ba image ya batu boke babandeko na masolo ya batu likamo masolo ya batu loba likamo eza na nzela komba moto tangi keba na diffamation na bamboko oyo tofandi non seulement na mboko mais ndenge justice tambola lelo balobi ke droit innocence ezalaka présomption d'innocence ezali tant que bo accuser moto na makambo eza na nzela te ou bien eza prouvé te keba ko tourner au vinaigre image ya moto bimisi est-ce que c'est une permission là photo ya moto bimisi est-ce tout na ki to ke na okanga ba photo sika batu bazali ozui obosani ke pembi nzinga no batu balaki ozui bilomi na bango e bimi na kata photo na yo wana bimisi na Facebook yo wana bimisi na YouTube yo wana bimisi na Twitter est-ce que yebi ke bako poursuivre yo likambi ya droit ya propriété droit ya image parce que ceux qui moto na Guinée consentante c'est-à-dire la personne qui on dingisa to ko bisa image na e ako porter au plainte peut compliquer yo vie au futi ba mande mo ko buzo bezanga moto na makolo kana faut pas poser libolo tokeba na biloko wana tokeba na biloko tozosala et puis na mituna na Facebook sur les salama pour ba congolais parce que ba mamaga ba makambo to ko otanga lelo na Facebook eza réseau social et c'est sika batu ba kutana ba bungana batu ba ko solola batu ba ko sala ba relation ko yebana tout ça là mais c'est sika ya ko ya ko sumbate bande ko bolimbisanga lelo so otali ba page ba congolais en tout cas eza muke o ezopesa eza ko édifier ou ils ont diffuser, ou ils ont passer information, ou ils ont éduquer, ou ils ont encadrer. Bandeko tokei moi vitesse mingi, mais air mo so vitesse leki. Ba simbambano, simbano, hein? Allez, je temporiser au tali zelo nazo kende. Est-ce que na nzela, est-ce que na nzela de? Toke banakati ya makambo parce que so ito sali amo bien te et vous baluke la biso un jour. Likambo intégration tokeba mundela zoya na vitesse au saganate akomi na méchant au saganate sur bateau tout bazoya pona nini pona bateau bayaka liboso basumba to meka ko contrôler muke e fandeli na biso to meka ko contrôler muke ezaleli na biso to meka ko contrôler yo ozui doki bitumba bayeba yo obagaraka pamba mbeli eloko pamba makila bato eloko pamba na nzoto muyibi otika te mais la muka na tongo kino sala ndeko kino sala babiloko yo tokeba so to sali attention te bana mai e golia biso e kokanganzela mikili za mikili e otika la mikili a bon entendeur salut to sala ka be mission na sito okutana na njila ba radio to sula mo alo ya large to lo bandenge kozala pe to koyeba ndenge ko expliquer o izaka ba flash ya mike to pese linenge wana en tout cas pour nga merci à trop to aborder ba biloko yo likolo tant ya boya to kolobela mo pena na ndenge kati to kokundola pona lelo
merci à trop talaka boulot. Et Simba. Merci.